Navandi, nzembo nde esilaki. Papa, na autorisation na yo, mbisa ngai nalingi nde koyemba. Nakoyemba kaka na soprano. Ba voix nyonso tout tozwaki ezali. Nzambe ame emono gesedi mosenzi kambizame ya volele kwange yese ebilami ya volele kwange yese undoloka okumfungila makasiko enzambi ame nzambi ame nzambi ame emono ngesedi musenzi kambizame ya volele kwange yese ombilami ya volele kwange yese undoloka kumfungila makasiko enzambi ame tata do utambula ngizikivutula vilakana bizazo mbenge undanini nzambi ameyiki vene mvimba kwange yese diame nzambi ame nzambi ame kumfundanga fuku ye mwini kwange nzambi ame tata do utambula ngizikivutula vilakana mbizazo mbenge undanini nzambi ameyiki vene mvimba kwange yese ndiame nzambi ame nzambi ame kumfungila makasiko vuvu ibundanga fuku ye mwini kwange nzambi ame nzambi ame nzambi ame kumfungila makasiko vuvu ibundanga fuku ye mwini kwange nzambi ame. Toyoki mpe toyoki te. Biso tolobaki moto wana ezonga pa mpo ezali ntango na biso, na bato mosusu te. Ntango na biso loposo mwindu, biso nde tosimba mosala makasi malgré bitumba, tokozonga nsima te. Bolamusa ba jeune nyonso ya Brazza, tozongela ndenge tozalaka liboso, moto wana ezonga lisusu. Po papa ntango aza kotinda bato na Kunzulu, molimo ezalaki makasi, ba ange babandaki kolakisa biloko oyo ezali ndenge tozwi mandombe lelo nde tokomi mosika. Me kolemba ekotaki, kambo wana mpe ebungi. Bato oyo bazalaki motema mabe babebisaki bana mingi na ndoki, kambo wana ekimi. Boyebi yango mpe boyebi te. Kimbanguisme oye! Ndenge papa azoloba, Kunzulu babebisaki yango na kindoki. Mais mokumba ya kolongola makambo wana ya mabe oyo balonamaki na Kunzulu ezalaki na papa ye moko. Akendaki kuna na 95 tango papa fils atikaki biso. Papa alinga kobongisa likambo wana, mais papa Fuma Mbanza alobaki zonga po akozwa nzoto ya, ya ndeko na ye amema yango na Nkamba. Yango wana papa likambo wana eza kaka na maboko na yo, yo nde moto okosilisa yango. Programme ezali avant nakoma bino bobanda nanu mpe ba jeune babandi kokende na Kunzulu kola lingomba asombi camion bobongisa ba tour ezala bien. Tour ya bamama bamama, tour ya ba jeune ba jeune, tour ya batata oyo kaka azali libre. Soki tobandi kozongisa yango, obongisi bandako oyo ebebabeba, tozotala nano position ndenge mokili ezotambola kuna. Esili bokomona biso tokoya po makambo mingi ya kosala ezali kuna. Nayebi nakanisa awa bozolonga bosangisa ba jeune, bopesa bango maloba. Papa alobi tozongela kosala Kunzulu, tobongisa na bandako na bangombe. Bazonga. Pamba te bozoyeba lisusu les deux jeunes bautaka Belgique ba mindele pratique baya kosalela yango wapi? Na Kunjulu papa. Epa na bino? Oui papa. Mundele aye kosala pratique epa na bino, banani bapesaki bango brevet ou bien certificat? Ba brevet papa. Ba brevet, nani apesa yango? Wana Djo Marie moto akoki koyeba. Na periode wana bango bazalaki bakonzi ya Iziki. Bango baye koyekola pa na biso. Papa papa Badiengisa Samuel moto apesaka bango ba brevet. Azalaka directeur ya centre agricole ya Kunjulu. Ah. Ndenge Mandombe alobaka. Donc, to mpuku ya ntikilwa ko twa mpuku. Yango nde ezalaki bongo. Bawutaka Belgique baye na Kinshasa, papa atindi bango na Kunzulu kuna pe basilisi pratique na bango, apesi bango brevet. Esengo te? Elakisi ke likambo ebandelaka wapi? Na Congo Brazza. Congo Brazzaville. Bo negliger te. Ka merci, bokende kovanda na bino. Mama pe oyo azuaki photo wana aza moto ya Congo Brazzaville papa. Eeh. Parce mingi bakanisaka photo ya papa Azenga Nkanu, papa Maevas moto azuaki yango. Ezalaka papa Maevas te. Ezalaki mama Kanza Huguette, azalaki mwasi ya yaya ya mokonzi na biso ya mboka, Maurice Nguesso. Eh, nayebi famille wana. Awa pe bayaka na ye. Soki obongisi papa akoya ye moko akoya kopesa temoignage. Likambo te. Ndeko ne ya mobali ye nde moto azalaki temoin tango basalaka bino echographie papa na Kojemo. Po ba Oh. Kimbanguisme oye! Kamba oye! Papa soki opesi nzela bongo toloba papa. Po soki opesi permission te ezalaka pasi. Lokola obandi yango nga nasala nini? Bon, Kamba oye! Esengo esengo te? Oyo azuaki photo ya papa ya Zenga Nkanu azali mama Huguette Kanza. Ye nde moto aza yaya. Aza catholique. Mais oyo assiste na echographie ya papa. Po papa Fumalongo tango wana ayakaki Brazza. Aza koyoka pasi na libumu. Ba ndeko ba munganga oyo bazalaki wana, oh papa tokomema yo na hopital ya monene. Papa alobi non, ba papa bakobongisa. Ba insister, papa alingaki te. Ti papa alobi bon, tokenda. Tango bake na hopital ya monene, appareil ezalaki na panne. Maintenant bake na clinique moko eza pembeni wana, babenga yango clinique Cogemo. Po basala papa echographie. Mais echographie songe balingi osala, bazalaka na kisi moko eza ya pembe en poudre, batie yango na mayi, batondisi yango na bouteille, maintenant bakopesa yo yango omela yango mobimba. Bapesi papa ameli yango. Tango alali pona kosala echographie, cliché ya liboso ebimi blanc, un cliché blanc. Maintenant medecin wana abengi papa Kanza, leki ya mama Kanza. Papa Kanza ye leki aza kimbanguiste. Tozalaki nde na Nkamba wa kala mingi te. Mais ye azelaka kaka ye moko papa apesa ye nzela po alobela likambo yango azalaki ndenge nini. Ye azalaki temoin oculaire. Docteur wana ayebaki ye. Alobi monsieur Kanza, je ne comprends pas, le cliché est blanc. Bon, peut-etre que appareil eza na panne. Bo reprendre. Ba reprendre deuxième cliché ebimi blanc. Blanc ça elingi oloba nini? Na kati ya cliché wana ba moni na nzoto ya papa makila ezalaki te, mayi ezalaki te. Mitsopo pe ezali te. Kimbanguisme oye! Bon, wana aza moto ya mokili lokola biso? Ezalaki papa Emmanuel. Kem, eh? Eh, ye moto amemaka nga kuna. Akenda pe na 26. Yaya na ye azalaka awa pe na kama, nazotala ye namoni ye te. Tata pasteur apasolaka mabaya, mabanga oyo azali awa. Ndenge alobi bapesi nga mayi ebele namela. E soki mayi moto abombaki ba ba Bon, temoignage oyo naza kopesa na Nkamba, tango toya ko yamba papa na Kinshasa, na mokolo ezalaki rencontre ya ba jeunes, napesaki yango. Na suka, papa Fumalongo ye moko aye koloba, alobi, Oh, bango bapesi nga mayi ebele, tango nameli, namoni que mayi eleki ebele, nalobi, bon, lokola bomelisi nga mayi mingi, na libumu na nga bokomona eloko te. Ye moko moto alobaki yango na Kinshasa, mpo nabosanaka likambo wana te. Alobi lokola bomelisi nga mai mingi, bon, na libumu na nga bokomona te eloko moko te. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Kasi mai ebungisaka makambo mosusu. Ata oliaki mfumbwa ekomonana te. Bon, mama Clema. Merci papa ndenge.